Akoli, ngai nazaki na Lubumbashi. Oh, c'est toi bébé Souza, Yambi ma soeur. Ndeye, oyebi toyemba nzembo na yo. Lelo koli, hein? Asala kimwa na era so sala succès. Na beleli yo mongongo. Nzambe malamu non? Tu peux prendre un peu le micro? Bien, hein? Je t'ai promis de t'offrir ce cadeau. Allez rester aux États-Unis. You shall go to US. Na mona famille basilika kate. See the family. The way you Oyebi, er papa sa satiki biso. when the father died, Na bossa na kate. Je garde jalousement ce message. I just keep that message. Tosilisi bandeko bakebo mabazongi. And they went to Mama come akomi na back. message. Papa The mother wrote a message, Daddy. na bakite ke papa sa sala presque ba 30 ans I didn't na know the entreprise wa. father made 30 years in the Tala bisika company. salaki Look at ba the assiste place yete. he was. Never Oyebi seen ke mbongo oyo pesaki wana the money given. $10,000 ona pesaki $10,000. ekweyaki na tango malamu. Lili na umeli na kokila na malili na umeli tena kajete osalinga lokola moto mosusu osalinga lokolo yebaka ngai te ndako na yamba yo na motema na ngai osalanga boye te ya Yesu otikanga boye te ya Yesu azala masuka yanga osunga ngai mpona nini ngai oyo kaka boye bakomobenga ngai makila mabe mabakisi lisusu makila libata kosalanga boye te samba binanga kotikanga boye te basengi mingi kosalanga boye te nachola mingi kotikanga boye te nafinga mingi kosalanga boye te. C'est vrai? It's true. Kanda na zakana yango nikampacha makuta mingi na pesa mbongo ebele akende China kenda kobala bilonda nda pesa nga kolea. Mpa makuta mingi akebiaribisha na pesa mbongo ebele abebisa siko makamba balua bandiko bala nako mona una pesa mbongo ba China linga nakomisa komersa monene me abala na tala ye kaka mbongo esila lelo atikali na makolo photo besela. Amen. Soto bisa tasuma 60,000 akoma yoka bisisa pasa ko sagana akosala suma kama sala wana Te. ce monsieur est sauvé. En lui il n'y a pas le tribalisme. Alléluia. Jamais. There is no tribalism. Never. Bato belé babikati. Many people are not Rentre. saved. Go back. Vois-moi 6 minutes after. Vois-moi après. Alléluia. Today, aujourd'hui. Just today, see me. Loba amen. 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 To yana ba scénario ti. We shall not come with acting. Mais non, je vois juste mon ami. I see myself. I know why. Na moni yango na Pascal. I see it with the Pascal. Il a compris le message, commencé à pleurer. He understood the message. Start crying. Même ça il faut donner Pascal beaucoup d'argent. I just talked to Raphael. Give him much money. To stabiliser. Ayeko He needs kola to be nanza. stabilized. He just come for God. Parce que soki mutu alandeli yo babiloko na yo When someone Mabe. follow your, mutu alinga nano eloko za na yango. they shall love what you have. Pambola ma. Be Ebongu nazala na gauche, ezi. Ebongu nazala na droite, ezi. Ebongu nazala na sima, ezi. Ebongu nazala na boka, ezi. Alima change munduki. Beta bango kuna. Musika na kata molili ya mokili oyo nazalaki nyonso nalekisa tango na ngai ya pa
Come, Sasa. Come. Viens, maman. Come here. Monte, maman. Ça va? Tabitha n'est pas venue? Ça va, toi? J'aime ton sourire. Yo, c'est kaka. Olandi kaka papa. Bino bo tomboka te, bo vimbanaka te, bo famille moko. Grandpa, that the family really. Ba démarche na yo, esimbi hein? Je t'ai promis de t'offrir ce cadeau. Allez rester aux États-Unis. You shall go to US. Na mona famille basilikaka te. You see the family. The way you Oyebi, you ere know, papa ça ça tiki biso. when the father died, Na bossa na kati. Je garde jalousement ce message. I just keep that message. Tosilisi bandeko bakebo mabazongi. How did they went to Mama home and akomi come na back? message. Papa The mother wrote a message, Daddy. na bakite ke papa ça ça sala presque ba 30 ans I didn't na know the entreprise wa. father made 30 years in the Tala bisika company. salaki Look at basiste the place yete. he was. Never Oyebi seen ke it. mbongo oyo pesaki You know wana the money given, $10,000 oyo napesaki $10,000. ekweyaki na ntango malamu. That was really Oyebi te good merci money. mama tosha. Don't you know? Bango basengaki te They did natambolaka na biloko moko songolo. I am working with things. Yo kosenga nga te You will not basenga ask me. paster te Don't. nalongolaki beg. $10,000 napesi asenga yango I te just give. They mais never kwe ask. omoni nde bamongo epesanga babenediction. These are money that Mama give alobi blessing. The money- merci na mbongo opesaki Thank you for the money given. parce que soki opesaka mbongo wana te If you didn't give it, masolo elinga ezala bien te. things would worsen. Ah, na beti mabolongo j'ai adoré. I really, Seigneur, j'aime faire ça. Lord, I like to do this. Rentrez, maman. Alléluia. Sœur Bibiche Atikibiso. The sister Bibish that died, Na bengi toma pembeni. Église eyebate. the church shall not know. Naza pre amona kundaye. I'm ready to bury her. Maintenant, elle bino. Bosala ba cotisation. Ngai na sina bimisaki déjà mbongo. I've already given money. Pam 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 pam. Na koumela. Et puis yanga koumela. And money will Et donc, so notre histoire est riche. our story J'ai is really aimé. rich. I'd like Message et servante pulchera comme message Pisheres wrote que le Dieu que tu sers, that God has merci prepared d'avoir enterré ma soeur. them to bury my sister. Merci. Thank you. Somona nge topamba maka. You see the way we are blessed? Ezali ya koyo banda kosilika te. That's not to Bango basenga be upset. kate. They don't ask. Kosenga pasteur mbongo te. Don't ask him money to Tika the pasteur yemo kwa sala. Let pastor wake himself. Okay. Pambolama. Be blessed. Amen. Kokene na bilo ya chama la tosha te Don't ba go to mel the kosenga office of mbongo Chama na Lameli boy. to ask him money. Komeka te kosenga Don't even pasteur try meli mbongo. to ask Tika pastor bango, many osa. money. Kosenga pasteur nga mbongo te. Don't ask Basale la them kanzamba money. pasteur yao. They are Babika. waiting for God. They are saved. O tote akande to salaka. What we Onu. preach, So toba what pasteur we kuna do. te o seme te We are te not those te. pastors. Ola No, nzaki so te this senvo. is- No. Omoni bilo kana. Do you see? Na boy ba makamu musu. Yo yakana. I don't like other things. On est vrai mutuai de pesa solo. Na kompa ba musu baza ba tribalisme babikate. Et je suis même déçu. Mutuai yoka message wa. J'ai compris Kalambai. I understood Abika. Kalamba is saved. Vraiment, il est attaché à ce message. Really is attached to Ouais. the message. Il faut te pamboler. We need to bless him. Et puis, You know, c'est vrai. it's true. Kanda nazalaka na yango nikampatia makuta mingi napesa mbongo ebele akende Chine akenda kobala bilonda nda apesanga kolera He went mpa to makuta mingi akebiaribisha napesa mbongo ebele abebisa siko makambo baluwa bandi kobala bala nakomona napesa mbongo ba Chine nalinga nakomisa komersa monene me abala natala ye kaka mbongo esila lelo atikali na makolo foto besela Amen. Soto bisa tasuma 60,000 akoma yoka Amen. bisisa pasa ko sakana akosala suma kama sala wana Te. ce monsieur est sauvé en lui il n'y a pas le tribalisme Alléluia. He said, Jamais. There is no tribalism. Never.
bato ebele babikate. Many people are not Rentre. saved. Go back. Vois-moi. See me after. Vois-moi après. Hallelujah. Today, aujourd'hui. Just today, see me. Loba amen. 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 Toyana ba scénario ti. We shall not come with acting. Non, je vois juste mon ami. I see myself. I know why. Namoni yango na Pascal. I see it with the Pascal. Il a compris le message, commencé à pleurer. He understood the message. Start crying. Même ça Raphaël, il faut donner Pascal beaucoup d'argent. I just talked to Raphael. Give him much money. To stabiliser. Ayeko He needs kola to be nanza. stabilized. He just come for God. Parce que soki mutu alandeli yo babiloko na yo When someone Mabe. follow your, mutu alinga nano eloko za na yango. they shall love what you have. Pambolama. Be blessed. Amen. Raf, la sœur est là. Azali, ok, nalingi to yamba ye. We need to receive Na the situ sister. ker na ye. Raphaël akoti kazadi akoti na biro. Suddenly I see. Le papa na yami mutu moko. He told me I've received this someone. Nani lisusu. I say, who's that again? Osali nini? Hey. Say, no. Oyebi muyembi moko akenda sango. You know that former singer Lelo, today, elle a jugé bon. Aya akutana na yo. she wanted to come and meet you. Bébé Souza. Boyebi ye. Do you know him? Nalingi ayembele. C'est parce que I'd like to see er her. to yokaye. Na beleli ye mongongo eka. C'est toi bébé Souza. Viens, tu vas te l'école mabo. Akoli, ngai nazaki na Lubumbashi. Oh, c'est toi bébé Souza. Yambi ma soeur. Ndeye. Oyebi to yemba zembo na yo. Lelo koli hein. Asala kimwa na era so sala succès. He was young. Na beleli yo mongongo. Nzambe malamu non? Tu peux prendre un peu le micro? Mais c'est votre don non? Ah, ça me croit bien. Neno ko jouer santé. Bo accompagner na. Ngana yuko beta pe santé. Alobi, ebi sango ekenda kaza mwana mki. He says, Lelo akoli hein? Ngana yibika nze mone yaye no. Na beleli ye. Alobi lelo, il a décidé bébé Souza aya kutana nanga. Alors, toyemba na ye toyo kayena no. Et après tokoyeba nini aye kukutana na Emmanuel Dodi. Amen. Amen. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. Topesi opembote toyambio na kombo na kolo Yesu. Esengo ezali. Makasi mingi. Soki ezali. Ah, bimisa ese. Hallelujah. Hallelujah. Tobetele Yesu musapi moko. Mibale. Misatu. Minei. Mitano na milolo. Osana. Baoba ebi nzembu to embi biso nyonso. Batinda yote oyembela nzambe. Napeleli yo mongongo ekauki, natali libota na ngai, maya miso etangi, natali bomoi na ngai, maya miso etangi. Tamwango yo yaya, tika na yembela yo, tamwango ekoki, tika na solola na yo, na solola kana yo, sena lo yembo. Avec amuloro na maboko. Encouragez mon nigga. Hallelujah. Na malili na umeli na kokila na malili na umeli tena Faut essayer que osalika lokola moto mosusu
osalinga lokolo yebaka ngai te ndako nayamba yo na motema na ngai osalanga boye te yaya Yesu otikanga boye te yaya Yesu atana mbonga suka yanga osunga ngai kaka boye makomo benga ngai makila mabe mabakisi lisusu makila libata kosalanga boye te samba binanga kotikanga boye te masengi mingi kosalanga boye te nachola mingi kotikanga boye te nafinga mingi kosalanga boye te naleli mingi kosalanga boye te atana minita suka ya kosuka ngai yaya olakaki nga mayele na kelasi lelo yo babengi ngai bolole yaya olakaki ngai libala lelo yo babengi ngai likombe yaya olakaki ngai bana lelo yo babengi ngai kisita yaya olakaki ngai bosala lelo yo babengi ngai shomere yaya olakaki nga na simba mboko tala lelo yo maboko na ngai pamba kosalanga boye te kotikanga boye te malade umeli kosalanga boye te malade umeli kotikanga boye te masengi mingi kosalanga boye te machoni mingi kotikanga boye te ata na dernière minute ya kosuka ngai ata na dernière minute ata ya pokwa boyo toyembi biso somo le soir aya bikisa na maladi wana aya poko asalela yo eloko wana oh Yesu ya Yesu oh Yesu ya Yesu nanya kokabolanga na yo bongo demo nanya kokabola biso na Yesu kokabolanga na yo nanya kokotanga tina na yo ya Yesu Ozano wapi bololo ya die bololo Bongola dossier bomoi na ngai Bongola dossier libota na ngai Bongola dossier ya guérison ya délivrance dossier ya victoire signé yango ayama dossier nanga meka mache ayama dossier nanga signé yango ayama dossier nanga meka mache ola kisa monene tabe be monene ola kisa monene ola kisa monene tabe be monene côté Jésus
te Yesu aponanga bana bomwana. Nakotika te Yesu aponanga bana bomwana. Nakotika te Yesu aponanga bana bomwana. Akoyembela nzambo yo Yesu abenganga uta bomwana. Nakotika te Yesu aponanga bana bomwana. Ekosalela nzambo yo Yesu abenganga bana bomwana. Nakotika te Yesu aponanga bana bomwana. Que Dieu vous bénisse. Alléluia. Merci, Bébé Souza. Merci, ma soeur. Ero banda koyemba. Biso tozaki na Lubumbashi. Ero betanze mwana. Ozaki na âge combien? Ba 8 ans, hein? Donc, sango na yo panzana na 8 ans. Tobanda koyoka mwana zoyemba Bébé Souza. Que Dieu vous bénisse. Tala nzambe ya bumwana. Azalaka bien. Kokola na ye. Merci beaucoup. Toyambio na sego. Tobeteni kolomabo. Merci. Comme ça, okoya sima ya mayangani. Toyeba nini nzambe atindelio awa. C'est gentil. Yebi. Baba. Zemona ye fera revese batu. Si toi zala ki mwana. C'est qui frappe batu. Mwana donc kazo tambo la bisika. C'est ça la succès fou. Ah là là. Et bon vous bata mabomo bakenda wa. Nathalie. Akenda. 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 Na tamboli na yemo kilini yatika. Muni bato bandi bu mwana bakoli na nzambe. Tamboli c'est gentil. Et puis Zemboyo tango wana. Ah Robert, tu te souviens encore? Banzembo ato zali boma. Erba bébé Souza bazore nye. Tout ça va passer toi na ba frette. Hein? Tout ça chez papa Kanyinda non? Tango na Zembo tana Kanyinda. Kasangisha. Nzamba za kina watu. Kanyinda na miracle. Kasangisha. Alala. Salut peu Makamba. Merci ma soeur. C'est gentil. Nzamba za malamu mingi. Batela ye. Et surtout bino bozaba na nzambe malamu. Ezali lingomba ya batu. Basa stable parce que bato a des eaux basa tabareve mingi yaka après kilte na yokayo to na kosola na président bayembi même na ba fête na biso oya oyemba n'est-ce pas vous êtes d'accord na kosola président Alexis
bayembi bakosilika te tala ndenge monani ke ozana touche professionnel soka kotima sole monana donc vous battre le na yeko comme ça tana ba nouvelle oyeto yembi to adorer Yesu wana tokolina ye aza bien mingi le reste je pense nzambe na biso akopambola yo pe. Alléluia. Le lengo pamba maté ma sœur. Dieu est capable. Alléluia. Si Dieu le veut. Alléluia. Akopambola yo pe lo lengo na no pamba maté. Amen. Solo. Voilà. Boye na lobi que le londe dimanche asuka pour ce mois. Oyo dimanche koye kozela déjà mais 5e mois tikanzamba lola pambola bino na kombo na kolo Yesu. Amen. Na profiter ko pambola mwa lisusu. Alléluia. Nyonso ya mabe etika place. Amen. Ya malamu elanda bino na bandako na bino. Amen. Maranatha. Alléluia. Ezala na misala. Alléluia. Thomas lobi meme biloko efanda kakiti ngai lelo na cité yango te. Ngana cité yango. Voilà. Mais na ba minganga otala problème te ba betaka ba toucher ba minganga toucher. Kuna olongola kabila mbe pa ya munga beta toucher. Mena soki biso ba passer to bandi ko tamaka mususu olingo lukila biso ba problème. Mama, ero ke na ba minga ba tala toucher te. With pastor the fingers you. Et puis olali na mbeto. Now you sleep on the bed. Munganga latika kaga. And the physician with the Wapi? swab. Chiste za wapi? Ça te fait mal? Azofi nyanywa. Et puis ola mo. Boni botosa ba minga. Ba passer au secrétaire. Siko biso so dit. When it is about pastors, oh no, you see. Prende pe ba minganga ba beti ba toucher A machin physician chan that fingers tout ça. you, touches you. OK. Na pamboli mboka. Okay, I bless Amen. you. Na lusu frère mboka ipamba. Alléluia. We shall be blessed. Na pamboli famille na. Amen. Balobelo maloba ya mabe mingi foka to beta maloba ya mapambo lebele mingi. Alléluia. Balobelo mabe mingi na cimetière na butu na bandoto na batu bakenda wapi bazolia na bamatanga basite kombona na ba fête wapi. Tika biso peto remplacer maloba wana pambwa mapambwa. Amen. Amen. Mapambo na Hosanna. Alléluia. Bika bika Amen. umela. Amen. And the last, Amen. Elelio mungongo eka uki na belelio mungongo eka uki. Il voulait dire quoi? Na belelio mungongo eka uki, c'est-à-dire na bondel to na yembi. Ah, ok. Na sambeli mingi. Ok. Pambolama. Amen. Voilà. Lelo to silishiwana. Rendez-vous dimanche zoya. Merci nzamba pambola yo beti maboko. Amen. Dimanche zoya tozoya kotongela nzambe lingomba. Alléluia. Ndeko sana poto you that are ola nangai na biso tozali awa we that are here, tositobika utakala pake bikisa biso tika toya kosalela nzambe let's come Hallelujah. and serve God. na nyonso ya biso loba amene ya With all pia. of us, Amen. Yakana mbongo biso nyo tozwa engagement all of us, engagement ezala respecté. Alléluia. Loba amen. Amen. Mutu asi abiki barepetelaka ye makambo mingi mingi te. Tosengeli koloba pona ba papa na ba mama ya sika. Bandeko basina bandeko mibali ya sika. Yoshi o bika oyebi engagement na yo oyebi ba objectif tomi fixa pona ane oyo na ba makambo tolingi to réaliser elongo na kolo. Nyonso esalama na bolingo na esengo na limemia happiness, boye and obedience. pamboli tosepeli komona présence ya mama Micheline sima ya koleka Happy to see Mama zaba pambola yo beti maboko sejan Alléluia.
Sima. Oh. Nalelaki. Nengolandaki pak. Mosika, c'est pas grave. Lingomba. Eza esika ya bolingo. Parce que l'église veut dire 4 choses. Tolwaka ecclesia. Non, non. Non, non. D'ailleurs, définition d'ecclésia est assez. L'église veut dire ensemble, veut dire amour. Voilà pourquoi il est dit, n'abandonnons pas notre assemblée comme c'est notre coutume. Ertomona naboye, soki ya biso abelaki, lelo aza bien, tokumisi yawe. Alléluia. Esika ba mususu balalaki, tokumisi pe yawe. Alléluia. Esika ba mususu bazana na vie malamu, tokumisi pe kolo wana. Amen. Espérant que mois prochain, année prochaine, na badate similaire ya boye, abatela biso, tokozanga lisusu, kopesa ye lisusu, merci te. Alléluia. Voilà, dimanche, Jean 6, na rendez-vous sacré, ya kosalela nzambe, kotonga nzambe lingomba. Alléluia. Ozali na poto, telemisa makambo nyonso, tosa engagement sacré. Ozali a telemisa nyonso pona osalela nzambe. Alléluia. Ok, botelema na pambole. Stand up, I bless you. Alléluia. Alléluia, amen. Amen. Alléluia. Amen. Hosanna. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Hosanna. Amen. Hosanna. Amen. Alléluia. Amen. Usifiwe Bwana. Usifiwe Bwana. Usifiwe Bwana. Haleluya. Amen. Umama. Kolo. Umama. Kolo. Ah. Kolo. Haleluya. Amen. Père. Alléluia. Nous te disons sincèrement merci. Hosanna. Merci d'avoir attiré nos âmes et nos cœurs Alléluia. cet avant-midi vers toi. Merci d'avoir dirigé nos pas jusqu'en ce lieu. Alléluia. Merci de nous avoir rassemblés comme une poule rassemblée sa couvée sous ses ailes. Alléluia. Comme il est écrit en Psaume 133 qu'il est beau et qu'il est doux de frères de demeurer ensemble. Alléluia. Là, c'est comme l'huile précieuse. Tu descendais des cheveux jusqu'au pan de la robe que portait le grand sacrificateur Aaron. Alléluia. C'est comme l'huile de l'Hermon, c'est comme la rosée de l'Hermon. Et la Bible dit, c'est là où Dieu répand la vie et la bénédiction pour toujours. Alléluia. Oui, il a été beau et meilleur pour cet avant-midi de nous rassembler. Libère ta bénédiction et la Amen. vie pour l'éternité. Alléluia. S'il y avait les malades parmi nous, fais-nous du bien comme autrefois. Alléluia. Hosanna. S'il y a les affligés, console-les Amen. comme autrefois. S'il y a les accablés, fais en sorte qu'ils soient apaisés. Amen. S'il y a ceux qui sont combattus, accorde-leur la victoire. Alléluia. S'il y a ceux qui ont des soucis d'ordre matériel, financier, conjugal, académique, professionnel, moral, physique, spirituel, fais en sorte que ces soucis tombent et que tous les problèmes soient solutionnés Amen. à ta gloire et à notre joie. Amen.
Merci de tout cœur. Alléluia. Bénis ce peuple encore. Amen. Protège-nous encore pour quelques jours qui nous restent. Amen. Avant que ce mois ne se termine. Hosanna. Nous profitons de l'occasion qui nous est offerte pour pouvoir bénir le 5e mois qui pointe à l'horizon. Amen. Oui, la nouvelle ligne nous appelle. Alléluia. La première gerbe nous appelle. Alléluia. Et la moisson nous appelle. Alléluia. Tu les as délivrés de l'emprise égyptienne pour qu'ils aillent célébrer les fêtes. Hosanna. Quand on a fêté la Pâque, regarde les fêtes qui pointent à l'horizon. Alléluia. Fais entrer chacun de nous dans toutes ces fêtes. Amen. Merci de tout cœur. Alléluia. Console le cœur troublé et les âmes bouleversées. Alléluia. Étends ta main sur chacun de nous, Amen. ici et ailleurs. Amen. Toi seul connais les besoins et les soucis les plus profonds de nos cœurs. Alléluia. Personne ne peut les résoudre. Il n'y a que toi Hosanna. qui peux venir en aide aux forts et aux faibles. Hosanna. Alléluia. Comme elle avait dit Asa, toi seul tu es capable de venir en aide Hosanna. aux Alléluia. forts et aux faibles, aux veuves et aux orphelins, Alléluia. à celles et ceux qui avaient aussi le moyen, comme ceux qui sont dépourvus de tout le moyen. Merci de tout cœur. Hosanna. Arrose chaque vie. De Alléluia. l'arroser. Bénis ce pays Amen. et bénis ses dirigeants. Amen. Bénis le premier d'entre nous. Alléluia. Bénis chaque famille ici présente. Amen. Et bénis ton église. Alléluia. Bénis ce lieu et bénis cette commune Amen. et ce quartier. Amen. Merci. Alléluia. Parce que tu l'as voulu ainsi. Amen. Bénis chaque maison. Alléluia. Je parlais de la famille. Alléluia. C'est une chose et la maison en est une autre. Alléluia. Autant tu béniras la famille, Alléluia. autant tu béniras la maison. Alléluia. Bénis notre sortie et notre rentrée. Amen. Bénis notre débit et notre fin. Amen. Bénis notre commencement Alléluia. et notre fin. Amen. Chemine avec nous en tant qu'Emmanuel. Amen. Merci encore. Alléluia. Tu connais le cœur qui pleure. Alléluia. Parle à chaque cœur et à chaque âme Hosanna. que tu es là. Alléluia. Même là où on se sent abandonné. Alléluia. Dites à cette âme, tu es plus Alléluia. près d'elle. Alléluia. Dites à ce cœur, tu es plus près de lui. Hosanna. Même là où tu as gardé silence, Alléluia. tu es avec mon frère, avec ma soeur. Hosanna. Même si nos amis nous ont abandonnés, Alléluia. même si nos familles, pendant un temps, peuvent nous abandonner, Hosanna. même si le monde, pour un temps, peut nous abandonner, Alléluia. mais toi, tu es toujours avec nous. Amen. Merci de tout cœur. Alléluia. Même si hier, les uns et les autres ont perdu, qu'ils gagnent aujourd'hui et demain. Alléluia. J'insiste concernant les malades. Alléluia. Guéris-les encore. Alléluia. Ok, merci. Amen. Bénis ces choses que je vois qui naissent maintenant. Alléluia. Protège-les. Hosanna. Ok. Alléluia. Protège les bénédictions qui naissent. Hosanna. Alléluia. Protège les mariages qui naissent. Amen. Protège les fiançailles qui naissent. Alléluia. Protège la bonne santé qui naissent. Amen. Protège les projets Alléluia. d'avenir qui naissent. Amen. Protège l'argent qui naissent. Alléluia. Et protège aussi les ministères et les dons qui naissent. Amen.
Merci de tout cœur. Alléluia. Sois loué et sois béni. Amen. Merci de m'avoir révélé toutes ces choses. Alléluia. Ce qui m'intéresse, que cette fois-ci, qu'ils ne perdent plus. Alléluia. Si hier ils avaient perdu, Alléluia. aujourd'hui que personne ne puisse rien perdre. Amen. Que les choses acquises soient gardées pour toujours déjà. Amen. Merci. Parce qu'il est dit, je termine en disant, il est écrit que sur l'Éternel ne bâtit ceux qui bâtissent le travail en vain. Alléluia. Sur l'Éternel ne protège ceux qui protègent en vain. Alléluia. Voilà pourquoi je t'en supplie de protéger les choses que tu me fais voir. Amen. Ok. Fantastique. Alléluia. Merci notre bienfaiteur. Alléluia. Merci notre Père. Amen. C'est au nom glorieux et puissant de Jésus que nous prions et nous disons Amen. Amen. Veuillez vous asseoir. Je dis et je vous remercie. Merci beaucoup. Comme ça, mardi, tozali awa. Alléluia. Pas que c'est là qui est là. Mardi, tokutani awa. Mercredi, tokutani awa. Vendredi, tokutani awa. Oui, Bosengi, bonne nouvelle Ezonga. Vous avez totalement raison. C'est les programmes qui ont été circuités sérieusement. Donc, ça en sorte que bonne nouvelle Ezonga.